Lobi ya kaka Lela kati. Tike de otangisa bino kosala ba tele réalité kaka boye mpona ofinga bakomba bato. Tele réalité ofingi nani? Papa, sele bino boyebi makambo ofinga te. Papa, omoni tosala ya tele busoba. Tele réalité bakimi Kardashian. Eh, bango nde bazwango mpa na biso. Biso nde makambo ya Kaira bongo lata ba caleçon sans soutien. Na soutien makasi. Na soutien makasi. Musuku tie mo soutien komi kila abolongola basinga ye mo mako soutien komi kila abolongola basinga ye mo soutien komi kila abolongola basinga ye mo. Mais jusque là, jusque là, je suis chez Noli Tambo le sage. Et kozwa bango temps, hein, kokeka kodepose ata demande ya visa bakomaka ya Schengen. Ekozwa bango mutu. Ekozwa bango mutu, bapesi ba papier rempli, komaka ya Schengen. Ekozwa bango. Oh, dans les questions avec comme Schengen. Donc, ah, et oh, ah, et Avanda bongo bwani wana olanda zoba zoba Adams opire otanga komba Adams etali bino. Oh, makambo ya kitoko. Samole Samole zoba. Samole Samole. Eh, toloba biso ta toloba ti eh yango batia robe no robe jarette mama esambole moto alongola jérémi na mosala jérémi wemba. Sambole nani abali na internet? Grâce moni na ngai. Sambole. Sambole. Bino mpe bobala. Baninga baobala. Baninga baobala. C'est normal de ana âge ya mokolo me papa na mpe âge ya na papa aza âge te. Nabi nabi ezali nango Âge ya bale, âge ya internet. Masala kude okanda mokode babimisa de yo mwana 93 or de yo mwa 86 abeta na kati. Lokola nani oyo Puyol, kaka nabeta bale, Puyol akoma na elongi ya bakoko, mais Puyol azalaka na 33 ans ti lelo. Aseke âge ya lobi eza âge ya chinois sa âge. Problème ezali monde nde bato bake bango kola te, ezala poto mpe omona mosusu osola motu moko yo moko otelema âge ne. Oui, c'est déjà un tonton. On a na 30 ans, âge okokili kuna to opesa ba ya mystique. Donc motu na motu aza conscient na âge. na ye na Karine mpe tomoni bafoto balatisi ye bague ya fiançaille malgré mobala akufi. Ozo comprendre, peut-être mobala ayelaki lisoko na ye parce moli libala etosi mabe ezali. Tofélicité bachronisex, tobalaka te, bayebi surtout que nous sommes exposés, nous sommes exposés en tout. Babi ke même ici tosimi micro, tobaka e toza exposé ta mosusu na miakos na makambo ebele tututu oyoki. Tala babongo bala balingelaka boule papacho bali bafuta yabe asha badefo bakikalungu abika bapesi so 100 dollars, so 120, amonaka bafina ye 40, asha bakatana. Natindika siteleki basitindika. Eyebani te, eyebani te. Asha kutu mutu andundu, asha pacho alekeleka l'esprit sikoyo nde mutu akimia. Oui, oui, en tout cas, Noli, ça va, photo déjà. Mon boss Noli, déjà, mon boss. Portugal, donc. Papa nani? Papi nani? Papi Kelly, je salue le boss, Papi Kelly, Kondi, Kondi Atindika, Kondi Atindika, chef ya Maurice, on appelle ça bango te futa ye bien po asala mpe mosala bien. Eloko ni mbongo, eloko mosala te, eloko ya eloko ozanga. Pesi eloko, eloko nini? Pesi eloko, eloko nini? Aza biloko mosusu wana fa pesa eloko nini? Apesa, apesa te. Oyo aza biloko, oyo aza biloko, biloko osenga. Atili vengo, boss nanga atili vengo mbongo. Papa bazafosala émission, bajournaliste baketela baki membe mpe moto sonaki tetela okalakela bajokolaka match po baninga basepesa. Wana baisha okoko nde basaba. Batetela baebe. Wana ya kala. Émission Adam esalaka na ye émission. Yabi te, kini ezali kamba actualité so actualité. Basambisi ete bakondane nde. Basambisi la grande instance, la Cour suprême de justice. Basambisi. Tia kuna pesa chinois, tika kuna pesa eloko so eloko. Eboye nde komba. Yo frère. Epena bino olinga ofana kenda wapi? Ngati libala, libala ezalaka miboli te, panzala te, ntima nde kuna na kati. Olinga mpena logique so mpena so mpena YouTube mpena ezalaka na bato basimbe yango nde bacongolais. Ngai na mpena kokanga bachaîne ebele. Oui, opesa eso information te, enga mpe internet naye bachaîne na bien. Mama, botanga na baifasike, baIPN te. Journaliste de communicateur, moto oyo atraite information, apesa information. So bino olekaka na te, mwa alekaka bandi ofinga na ye information, kofinga oyo bata oyo bata fali na point de presse. Moi journaliste mpo oseka nde lopar acheli sikoyo wami invité na plateau aofinga yo, journaliste oseka nde lopar atie, puisque yango batangisa biso ya déontologie. Normalement, Émission RTG ya garçon. Na télé, il faut landa bango nyonso, mais l'internet babi ondeye bakikenda bango na internet, okende boye makasi ndenge bato batala biso, balingaka bakozoba. Talaka baémission ezalaka nani afingi boye, nani bakoka basami. Kasi yango. Mais soki kaka olobi peut-être nani alobeli boye, oyango bamille. Donc bato mpe batala biso mpe otika likambi mwa ndambo kosoba, mwa ndambo babese. Bato batala biso ebele baa basongisongi. Mutu moko ayebisanga ke bato batala biso, bato batala bino na poto, ba bato moko oyo bamona mawuti ya litabulo. Ntango esila ye na fale, eloko asala yaki azoleka bango, ozalanga bolimo ofele, atalatalatala na ye kaka nyonso balingaka buzoba wana. Waseka obeta 2000 lokese misala sakara talami 35. Internet yango c'est vraiment bêtise. Donc internet esengaka ekende boye, yango mwa loyenge, yango mwa logique, mais yo moko kaka miyeba, parce que oyo nyonso tozosala lelo ekorattrape yo un jour. Présent na biso, yango nde ebongisa futur na biso. So oza fille moko olinga babese, oza fille moko mutakalize, oza fille moko impoli, mama, un jour ekokakoka. Il paraît-il États-Unis aosamba makambo moko basala kala bomwana na ye, yango elandi eti sikoyo. En plus, na bainternet nde toyaka be moto aza mal éduqué banda na ndako, yango mpe na internet komona apeke bato nyonso bazalaka poli na internet, baza mal éduqué banda na bafamille. Neti nga nde naza boye, jamais nakosala, nakofinga moto na internet. Nga ata moto afingi nga, kota pas le temps. Ekita. Donc c'est ça. Pourquoi kofinga? Oyo osala mosala. Bamama bato, bapapa bato. Baconseil na bino oyo baofinga biso balongolaki, Non, eza mabe. Normalement biso na bamusicien, bamusicien baka na posa na biso, biso mpe tozala na posa na. Obi ndeko mwa boye komo toto Kade Mokonzi, nayoka so babenga so toto Kade Mokonzi, a journaliste, nayoki hma e nani Ken abe na émission mo atalaki, alobaki so mpe tonton Kade Mokonzi, tonton Kade Mokonzi a journaliste, nayoki nakasaka journaliste, me nayoka tonton Kade Mokonzi soki abengani ye te, ase boye bien mpo nayoka jongo kaka. Tolobela numéro, kolobela c'est trop dur, mais Fally amemi biso world na niveau moko. Alongola biso soni na niveau musique na RDC. Bakobanga, c'est trop dur, mais torespecte sikoyo bamusicien à partir ya likambo Fally asali, parce que biso bajournaliste, non non, ntango naoloba, naoloba na cas moko particulier te, naoloba cas moko général. Bajournaliste, tellement tokoma komibenga bastar, bakoma omona lokola tokomi ndenge moko na bamusicien. Donc makambo oyo Ipupa asali ezosenga ke journaliste garde bande na yo, musicien mpe garde bande na yo. Ye nini olakisa? Wana eketi ya solo, eketi akesamamba bembeni. Tambole. Mama Loso akenda pe bino pe bacommodore nongo su commodore bacommodore mama Loso. Continue conseil no na média, nayebi ete. Commodore mama Loso. Conseil no mpe sisi ete soso. Oui, conseil na ngai si na sisi na ngai, en tout cas tokomi kaka kogarde babande, journaliste garde bande bino, nsima micro, mise mpe garde bande bino, osala mosala na. Mais bino mpe esi bato banda kala na te, ntango bato bongo baoyaka, bino mpe bato otikela bango mpe kaka baespace. Yo yo, eza question ya biso bato tofandi na TV te liboso, et puis deuxièmement biso tokuti bango, troisièmement eza biso, eza baboso ya bachaîne nde baozwa bango. Bino mpe. Ntango yo oza patron, omoni ke esengeli ozwa motu aza na notion, aza na bagage. Yo omoni kozwa no moto ya kozuba po acréer base na chaîne, ozwa bavie ebele mpo ozwa mbongo, mais aobebisa crédibilité ya chaîne na yo, azobebisa crédibilité ya makambo na yo. En tout cas, Fally Ipupa osalanga mpasi na niveau moko, niveau ya world wana. Ya basite internet na bachaîne télévisée. Fally asalanga motu mpasi. Bato balobaka o Fally aleka ba émission internet te, aleka ba émission internet te, mpo bawana bazala bamanka ye basala bazwa. Nakutani na Fally, na osola na Fally très bien, mpe akopermettre nga tosala émission wana. Mobutu aboya biso te. Bajournaliste ya baTV bakoma biso ke tobebisa mosala, c'est pas un problème. Eza komona bato mosusu mpe oyo baobebisa mosala oyo. Bajournaliste ya TV bakoma oloba ya biso internet obebisa. Bango wana nde bauti na TV, mpe bango nde bayokoti biso désordre. Nga nde naza boye ko bajournaliste ya TV o nga na ndimaka bakokozalaka. Yamba liboso te, napesa historique. Alobi na TV. Te, Gabana Basele azalaka. Oninga na TV Gabana aza cameraman. Nyonso batikali. Zela mama nabi ye te, monika ya journaliste moko oyo bika chinois komi na TV. Napesa historique, oyebi Jipika? Jipika, il paraît avant comme journaliste. En tout cas, vraiment, comme conseil, kozala lokola biso na bachef, na baprincesse, na bavictoria. Nga nakendaka pa président Ferre Gola, nasololaka ne bien, nasololaka na bamusicien nyonso, président Fally, président JB, président Kofi, président Wera, président Adolphe Dominguez. Tout naozela so auti voyage aye mpo nasala eso émission. Président Félix Wazekwa kuta tosala émission moko. En tout cas, HM, félicitation. En tout cas, nasepelaki na émission wana. Donc tosolola na bamusicien nyonso. Nga nakɔtaka partout mpo nafingaka musicien te. Baparent na nga baéduquanga très bien. En tout cas, wana eza makambo ya bien. Bajournaliste wana bafingaka bamusicien, bakosila bango mo carrière na bango esila, ekosila. Pesa bango bazwa mayele. Donc napesi Ibwakungu na Des Ibwakungu, nayebisi naza na suspension na Des, nayebisi naza na suspension ya numérique. Ye nayebisi ngai chinois, chinois mtalo fi wana ya journaliste ya TV, parce balongola ye oyo kotambola na ya bandaki kozwa baimage na baconcert. Wana balilaka de. Balongoli ye, akoma osala. Univers TV. Yango eyindi. Eza awa siati wana Canal Plus, wana Canal Plus, yango ekotaka bango bana Canal Plus te. Bato basimbi nga, batiki nga. Basimbi yo, bakie na yo. Nga na babenga nga bato basimbi yo, bakie na yo. Innocence.